Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakachaba, analyse à solo. Est-ce que vous ne voyez pas que Ali a zako détruire Didi Stone? Wana eza selon eza analyse kaka sur les choses, ba effet, ba fait o eza ko leka na société, surtout na ba réseaux sociaux. Après ko bébé sa foyer, après ko créer divorce, maman oyo tomoni ki azo kende place nyoso ko lukisa mibali ake na Congo ake soki wapi azalaki na mobali stable na ndako mais pona biyoka yoka a décidé kotika foyer kosala makambo ye bozomona za kosala lelo na réseaux sociaux. Monsieur Tonto Firmin le GA na Toronto, monument ya Toronto ya solo ye wana Tonto Firmé, ma pera, bambote ya trou. Donc, na meni choyo, mama oyo, se botali analyse, botali ba vi oyo azako le, azako mema lelo, oyo kome etale na ba réseaux sociaux, via mama oyo azalaki stable, protégé, e kome exposé na réseaux sociaux. E loko nangina mema na émission, tota la place oyo mwana, naye Didi Stone azako tambola chaque jour esika azako kende. Mama wana azozanga te, hein? Mama komi neti sakame ya Didi Stone. Mama oyo azalaki chaque fois protégé na ndaku. Elle avait le temps ya ko lambe la bana. Mais lelo akomi sakame ya mwana na ye. Donc si kana minicho oto zo mona na réseaux sociaux bato bele bazoloba yango. C'est comme si Didi Stone n'a comme papa yandako. Donc loyer, kolia, kolata, il faut Didi Stone. Na beloko ya boye, na ba comportement ya boye ndebo monaka na sikana ndenge ya société en général. Bo mona bana ebele bazana incapacité ya ko se maintenir, ya ko se stabiliser mentalement pona ko se focaliser na ba vie na bango personnel. Mutulokola par exemple, Didi Stone as wa charge ya famille parce que la maman a décidé de se séparer de son homme et comme si ka mwana tale la maman avec musala nini oyo Didi Stone na salaka po ake ne ko gérer maman basi ya boy balokola ba alia ba ko komisa bana na bango lokola ba Didi Stone bazwa mibali o ba ko tie bango na ndako. Parce que déjà kobala mutu lokola Didi Stone ezane tozo bala pe mama et comme charge mama o ezalaki na ba moyen. Je ne dis pas que kozala na mama ya mutu eza mabe parce que ezo depane na ba capacité ya mutu. Mais mama oyo ezalaki na ba capacité ezalaki na mobali na ndako makambo nyoso ayoki lelo pona Kofi eza ya lelo te eza ya kala depuis kala baloba Kofi aza l'homme de la femme, l'homme de femme. Ye moko aza parmi batu oyo baza ko détruire ba foyer ya batu. Soki bozongi si histoire na musique depuis 2002 na zongeli lisusu. Kofi olomi de na gode Kinkester na Lilian banzembu wera yemba na kibwisa pimpa nzembu mera ni timambote. Soki ya solo ke mama oyo aboyi Kofi Olomide parce que Kofi aza mutu ya basi ebele azo kosa biso parce que baseri oyo Kofi azalaki na mama Godé oyo wera yemba mama Godé na Kofi Olomide wana deja etoza na 21 depuis nzembo ebima. Mais soki Didi Stone aza na plus de 21 c'est que mama oyo pe abebi sa foyer ya batu. Pourquoi yende akoya ko silika soki ba bebi seri foyer pendant que yepe aza parmi batu oyo ba bebi saka ba foyer ya batu ye mutu bebi sa foyer ya Godé. Donc ndenge toza ko deduire ba analyse na ba nzembo tozo yoka na ba histoire mama na biso Alia atika ko se victimiser na makambo parce que elle même elle fait partie ya batu oyo baza ko détruire ba makambo. Wana selonga sika lelo tozo yoka ake na Afrique mibali baza kolukisa ye azimo bali ya boye ngana zoba soki azimo bali esali biso nini mena realite
eza ku mema imagine nini na kati ya ndaku na ye. Parce que azana bana basi mwana moko deja dit d'histoire na za ya mukolo. Soki aza ko mwana faso mwana mama aza ko se comporter lelo na mobali boy. Lobi kuna na mobali boy. Eza ko pesa deja signe mabe parce que mwana deja dit que kozala na mobali moko deja eza na sensité parce que mama nanga pe atikala jamais kozala na mobali moko. Kokende boy kolia li ya gauche droite eza normal. Donc ba série oyo tozo mwana mika katone za laki entre Kofiolo Midena Alia selon nge na zo mwana. Damso deja zalaki na katikati wana. Damso pe tangu mususu na zako loba. Damso yeko tala. Ki kotboni boye mama aza toujours tout le temps. Mweto solo lezate. Soki na bengyo na restaurant, mama pe aza koya. Nabito kende tour, mama pe aza koya. Boni boye. Eske mama na mwana babala ni? Baza toujours place moko, place nyoso, place moko. E komi likamo moko ya ko pwede ba pwede interrogation. Na makambu oyo etali vie privée tozo mona di histoire zo kenesona na ba biloko moko soki ya ba ya ba maputa tomoni ali azawana di histoire na ke kosera fali ali azawana di histoire na lingi kosala emission ali azawana mama baseroza lakini na kofi di histoire elle faisait toujours la même chose mais totika la jamais komona yo sima ya di histoire parce que tu étais sous couvert ya un homme qui était capable de te protéger. Kofi Olomide t'a protégé. Lelo o s'exposer. Maman Ali soki nitu. Soki Eliane nitu. La maman la aize de ta notoriété. Pona ko nuire mobali na yo. Tu t'es laissé emporter par ba émission. Juste pona ko sala plaisir na public. Mais na souka tiye o obimi ridicule. Même chose avec Ndekona, ce qui neve, ce qui n'a ni na yo, tente de tonton de tonton. Un monsieur qui a l'air d'être grand, un monsieur qui a l'air d'être un adulte, aza komema, makambo ya foyer, ya famille, na réseaux sociaux. Est-ce que Kofi Olomide est son camarade? Toi-même, par exemple, nga, na koloba, maman Alia, pourquoi qui ko pekisate? Mutu asakana na papa ya bana na yo. Papa ya bana na yo. Le père de tes enfants. Ozozi tika basakana na yeboye. Pandake kuna kote ya Kofi Olomide. Batu nyo so baza kusima Kofi Olomide. Na bande kuna ye. Balo baka jamais mabe na yo Alia. Paske baby koza mama ya bana na bango. Me yo ozo tika kote na yo. Ndeko na yo soki pepte nangi. Soki nani tonto de tonto. Afinga penda ame mama kambu. Ya foyer ya famille na bino na ba réseaux sociaux et puis boza ko appuyer yango boza ko appuyer yango bozo monango normal biso ba congolais tozo sepela tozo za matière tozo sale lango ba émission maintenant il mutoza ko perdre bana wana papa na bango aza monument na niveau ya Afrique ya kosakanate aza légende côté musique ya kosakanate. Mama Alia yomoko yebi, tala repertoire ya Kofi Olomide. Didi Stone, tala repertoire ya papa na yo. Tonto de tonto, tala repertoire ya bofe na yo. Musicien wata. Pardon. Au moment na za kusa la emisio oyu. La kisa nga musicien ya aja Kofi, ou azana kapasite ou Mr. Nzembu, eyo kana na monde antena kilelo. Selfie e beti. Si le lodo ki générique ya bonan ebimite. Aye ko pesa biso lisusu, légende. Kaka banzembo moko, ozo sentir ke eza banzembo. Ba Nigeria baza ko pesa viona respect. Encore le lodo zolo ba, industrie ya musique africaine eza na maboko ya ba Nigeria. Me bango baza ko reconnaître grandeur ya Kofi Olomide. Oyo mama alia oza ko ndima, le ki na yo klepe so itante o detente, ake ndeko bebi sa reputasyon Kofi Olomide pona makambo ya boye. D'après tout, bo blekisa e bon moment ensemble yo na Kofi Olomide. Makambo na foye nyo sa kaka ya yote, ba foye nyo sa na monde, eza la ya elen nitu wana, soki azana mobali, yepe azada le o na le ba, na kati ya foye. Me ye mutu, yo mutu skoza oyebike, fwaye nyo se zaraka na ba problem. Ozo kende komeme la mutu lokola Eliane nitu, ba makamuno ya fwaye, pwasa la nango nini. Yaza mutu ya rezo sosyo. Yaza mutu ya ringaka ba vi, ba fute na yi rezo sosyo. Ahebike ba elema oyo za nango, oza komeme la ye, eko pese ba vi.
mais elle ko pesa ba vie yo ko zelo côté ko felo mi de pe oza azo zelo côté et lo za ko bébé ça eza ko bébé entre en na makamwana nyo ça relation au botonga pendant ce plus de 25 ans même si botikani batu batikanaka ba kompe ba camarade bazo ko bengana pona bana. Mais même si bana bazate beaucoup za ba ennemi te ba to benga na ko pesa na même bonjour so ki le loko fi akufi yo ko zalate so ki pe yo kufi ko fi ko zalate bozo ke ne musika na makamba boye mama o ko e ko musika na ta oyo o bana ko mitala so ki o ko ke na ba classe ya ba apprentissage ke ne o bana ta ko kanga suki o zalata na salon e pesa ko mo quelque chose bana na yo wana bakozala pe na pose ya liberté bana bazo ya 18 ans bakomi ya 16 ans pe bazali un jour bakozala na bakopé na bakopine na bango bakolinga babi mabake ne ba université musika okotika la nanani didi stone pe un jour soka lingi ko bala ezana mobali wa kolinga ba charge belé belé te o eza poto makamba ba charge belé belé wana eza pasi au eza la simba ka peza penza te. Soki eza mobali alingi didi stone didi nzope alingi ye me mwaya ko jere bino soki ko ebele bele wane ko salate sika didi stone a risque ko vivre vie na ye ya kiselibatere paske pona ko protege yo do akubandaka ko lia liaka ulia ko zala na mobali moko permana akubandaka ko liaka ko to ko lia ko te paske a ifo a protege kaka yo sa se ne pa bien d'après tout elle est belle elle a baisé pe ya ko zala na foye na yo na ye. Mama yoz, tia vous aviez fondé au fonda qui foyer na yo pendant 22 ans. Au sali foyer pendant 22 ans. So ki 23 ans yo na kofi ozala ki na kati ya foyer. Pesa mwana na yo pe chance za na kati ya foyer na ye. Ero za ki na foyer na yo mama na ozala ki te papa ozala ki te ozala ki yo. Mama Alia, na foyer na yo. Il y avait pas ta mère, il y avait pas ton père, c'est seulement toi. Na bana na yo na mobali na kufiolo mide. Doke na kilelo, yo pe pesa didi stone chance azala na foye na ye. Ye moko na bana na ye na mobali na ye. Pesa mwana wana chance. Fupa okangama na ye partout. Ozo boma chance, ozo bomele banini ba chance. Pesa ye place. Eza nga pwe de vina nga. Esa nga jike mwa. E pi na zako lo baba iparetre wana ba gilo utu bagwa zako lo bana rezo sosyo. Mena konklizyone na lobi pesa mwana pe chance nenge yo. Osala vie na yo ina ya foyer ba mama bazalaki te ezalaki kaka yo na kati ya foyer na yo na mobali pesa pe di distance chance azwa mobali azala na foyer na ye tika ko kangama na ye boye obobala ni te aza mwana na yo za mama na ye un jour la fava kite ko sala foyer na ye za bana deja ko préparer après après nani di distance parce que oyeba kite ko préparer après ko fiolo mide mais banda ko yebela deja après sindi leke ozalandengeni après nani di distance ozalandengeni côté kuna kofi akanga déjà porte côté kuna sindi déjà azana kati ya foyer azana kati ya libala donc yo koza o risque ko ya kokufa yo moko na ba maison ya ba vieillesse so ko kebite o gil maloba kite ngana za noko avec esprit ya bien maman luka bulo sala ba kol moko ya technique e ko sunga yo il n'est jamais trop tard. Ndako ya 5 millions de gestes et somba mi na niveau États-Unis, ya 3 ya soki ya 2 millions d'euros et ça était et somba mi pe na Europe. Donc maman ba kombo na yo nde ezangi na ba papier wana. Kombo na yo ezangi na ba papier wana. Na ndenge ya mabeti na zolo bakaka. Bo partager, bo commenter, bo liker. Ngam tuna bino Gilmas noko ya